Bonjour Clovis Makola. Bonjour, bonjour. Bonne santé. Bien ma casse. Par la grâce de Dieu. Nicole Belé, limo bisoka bonne circulation, tout comprendre. Nazana ngai, les problèmes les alliés, les lobes, comment on a plus réseaux sociaux. Balanda sous information, batute na source. Batalaga au bamon na réseaux sociaux. Mais nazali. Est-ce que yebisa biso absence na là on y ozo sala, ozo préparer les bisonini, okenda wapi, ozaki na kin, donc ba rolanda na réseaux sociaux. C'est une occasion pour passer un message. Voilà na réseaux sociaux. Premièrement nazaki na kisasa pour na sala nouvel album. Oyo nze moment ko bimaki déjà Oembena lava. Côté mena lava. Bozo inanga pona nini ezaki déjà. C'est comme mususu pese so bimato mbaki pese na ans. Azaki lokwa figurant quoi. Na nini titre nango laisse-moi tranquille. Des obi m'a décidé moi. Donc yangwana silence nangezali aussi parce que na bandaki ministère j'ai été appelé na ministère pastoral. Donc yangwana pour la formation, consécration, ça m'a pris aussi du temps mais nazali. Mais pourquoi stratégie on a comédien qu'on utilisait na projet na. Bon, normalement j'ai toujours utilisé des comédiens dans ma campagne tout. Même l'album Aliwa, les gens bandé mon son utilisé Jojo Moulex. OK ouais. On travaillera toujours na ba comédien parce que bon on a ba comédien toi kana moi lien moko bruit. Na ibité to solara bien, to kana bien. Même na Jani akufi to zaki na Jani bien to benga même Jani. Na nzembo souci ezali elo komoko. Oui na moi. Jani azana kati. Donc on a été toujours donc on est vraiment une grande famille na bango. Et puis ba misusu peut tout ça na bango ba prière ensemble. Donc yangwana na mona rappel grâce na bango et ça peut important pour ba ko apporter aussi un plus. Donc voilà. Ce qu'on pour la dimanche dimanche à Pentecôte, il y a rôle na ba fan na ya Clovis Makola. Hello banakolo banaba ba fan na ngai bato balinga ngai frère Clovis. Toza na dimanche à Pentecôte. Pentecôte est dimanche à la puissance de Dieu, la puissance du Saint-Esprit, au molimo mo santo kitaki. Dans le bagarre que le temps de Dieu est là, pour préparer frère Clovis Makola, azobi miselabine loko sika mikolo dans 2 mois, titre nango laisse-moi tranquille. Donc bato batika yo kimia, batika na bango parce que makambo ezelo lobby, ba kamba ba tuna est-ce que zalaika ye, les alaika yo donc batiko tranquille. Ok, merci beaucoup. Les lots chantent bien surtout, chantent de l'Éternel, communiquer pasteur, aux hommes que moi ministère d'adoration, aussi là, parce que ceux qui se consacrent na ba prédication, na programme ya église, on dirait déjà sous biléité. Mais tu aimes toujours, na pasteur, mais on a aussi la lèvre na ngai étant chantre. Tu aimes toujours to bimisa pe album, mais til cas que tu comme pasteur, tu pas photo comme pasteur. Comme ngai na komi pasteur parce que j'ai été appelé comme étant un pasteur. OK. Yangwanande ka komi na musala. Sur la différence ni eza rozala appelé na okoma pasteur. Kokoma pasteur eza ke bato ba monio yembara bien. Yo penza na lela o petit na commission pasteur. Pas kokoma pasteur, mais être appelé eza ke bato ba prouver quelque chose de Dieu en toi. Nzamba tali c'est pas ya bato belé que tu as le ministère. Ozane loko wana ba peso med d'association ba cotisation de tomber. OK. Nazala na question na bomba yango depuis kala. Nzembo oya na belela nzambe na ngai. Qu'est-ce qui s'est passé dans ta vie pour la inspiration wana eya? Parce que nabi ke nazo ba témoignage de bwana ebele ya awa na Paris, ya poto awa na ya Kinshasa, mais bato ba comprendre et loko ni komela yo oye bimisa nzembo wana. Na senga na mboka nini ye na lukana ndakwa nani papa nyonso na bana na ye ya nolalo sambo na ngai yo Yesu. Ngana belela nzambe na nga papa. Ngana belela mosantu nzambe. Na belela nzambe na ngai. Okino yako ya nola ngai. Balobi na ngai Yesu yondo sala kabika mwa mosantu papa. Témoignage ezaka ke tant on a bimisa ki l'impolitesse de la mort. Oui. Nzembo ça qui succès. Oui. Mais les qui na ba combat moko ezaki ebele énorme sur le plan carrière musicale. Na bande komisusu ba chante et puis sur le plan individuel donc sur le plan makambo 4 donc mais par là nzamba salenga ngolo tant na kutena ndeko Guillemizwa tolaki par rapport pendant moment moko prière pour ndeko yaki pe ko yebisanga pe problème na ye yango na tant to vandi to bani ko bondela to ki na retraite to so bondela nzamba yeko pesa biso na senga na mboka nini ye na lukana ndako nani papa nyonso na bana na ye ya nolalo sambo na ngao. Donc c'était comme ça l'idée de la chanson yaki.
Ok. Donc c'est un peu ça l'idée. Ok, merci beaucoup. Vraiment, c'est Peli. Na kutu en plein service, il y a ministère en Zambie dans un temps militaire. Message nini au Bombeliso, hormis album n'engezo ezo bimakala militaire, nzembo ezo bimakala militaire. Message no Bombeliso. Message na Bombeliso moko. Répondez-vous car le royaume de Dieu est proche. On a un message à tout le temps. Tu as toute prospérité. Tu as tous les miracles. Mais dans tout cela, répondez-vous car le royaume de Dieu est proche. Mais ceux qui t'ont pas répondu, dans mon thème, dans mon bimba, la délivrance, on a passé, on a qui sera moto pour aucun délivré. On a le premier message. Et puis, deuxième message, c'est abonnez-vous sur notre chaîne, Clovis Makola TV. Po bozwa ba nouvelle bozwa nzembo oyo ko bimakala te laisse-moi tranquille po boyo kango malamu et puis bolanda nzembo na biso bozo inanga poni nye mbeba nanga eza wapi o po terminer ndeko lava sela ngo vidéo na TikTok partage ngo et ko permettre que bato ba yoki message wana te ba yoka message pe pour ba pamboma et puis dernier message nzamba pambola. Merci beaucoup. Merci pe. Mais là c'est ozongi na projecter quand même. Parce que bazo benga na ka ote musala mais tout ozongi mbalo na zongi mbalo na oboya soutenir na zongi. OK, merci beaucoup. Merci. Des retrouvailles pour tous, à l'espace du parc Virunga, chez Mama Dina Bikembo. Situé au numéro 10 de la rue de l'Escouvrier, 95 200 Sarcelles, en région parisienne. RRD, direction Creil. Descendre à la station Gare des Sarcelles. Prendre bus 270, direction Villiers-les-Belles. Descendre à la station rue des Fers à Cheval. Espace Parc Virunga, votre cadre de restauration spéciale grillade, cuisine congolaise afro-antillaise. Ouverture lundi, mardi et jeudi de 17h à minuit. Mercredi, vendredi, samedi et dimanche de 11h à l'aube. Renseignements et réservations au plus 33 9 55 18 08 68 ou au plus 33 6 12 79 28 74 ou encore au plus 33 6 95 12 64 77. Adresse email julesbikembo@yahoo.fr. Bileya banamboka, ntabaya kotumba, ngulu, dindon, poulet mayo, poisson tout modèle. Yakotumba, détente, vraiment cool et en plein air. Oyo Bazanga Kate. Espace du parc Virunga, chez Mama Dina Bikembo. Kembo Nankembo.
vous plaît. Pasteur Nekita, s'il vous plaît, Tony, ton soufflé gâteau.